Bokoto, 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 bokoto. Bokoto, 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 bokoto. Boyi wapi bokoto, e bokoto. Ya Laura Sokoko e koto, bokoto, bokoto. Bokoto, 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 bokoto. Ya Laura Sokoko e bokoto e bokoto e. Bokoto, bokoto, David Lutete, bokoto, bokoto, dossier ei grave. L'heure grave, l'heure grave, ngai kona kati ya Goma wa l'heure grave na mbeto na ngai malili oyo wapi o. Justin Musangani ya bokoto. Elodie Fefe na Hamburg bokoto, bokoto. Eh, Amos Mbayoliso ya Nzambe, pasteur Android bokoto. Bokoto, l'heure grave, l'heure vraiment grave, grave, grave. Bokoto e bokoto, bokoto, bokoto. Bokoto, bokoto. Julia e Julia e DG directeur général Julia. Bokoto, bokoto, bokoto. Elodie Fefe na Hamburg bokoto. Bokoto, bokoto, bokoto. Biso ya miziki ezongi o, miziki ezongi o, miziki ezongi o. Farira oyo ayi mwana mabe o. Nelly Monduka Farira ayi mwana mabe tokanaka ne boye te Farira oyo. Farira oyo asukisi biso kombe esili Farira mwa mabe Farira. Farira asukisi biso komba esili bokoto bokoto bokoto. Ya Laura Sokoko modèle abini na Bercy oyo loketo nde ba basi ya Laura Sokoko. Ya Laura Sokoko tokanaka no boye te ya Laura. Modèle ya Laura Sokoko abini na Bercy ya Laura Sokoko abini loketo eleki na ya Farira. Ya Laura Sokoko abini loketo eleki na ya Farira. Modèle ya Laura Sokoko abini atoki na kotoka. Alali ti na se afandi ti na mabele o. Ya Laura Sokoko o. Nzoka ya Laura obinaka nde boye. Boyoka lisaponge nayebisi bino makambo esali biso tika mwana Farira ayi makasi. Ebele ya disposition ya bambila oyo batie bango dispositif oyo eza maiba ya makasi. Et puis jeunesse ya lelo kokoso nyonso toza kokosa bango esili. Tobima na balibulu ya metro ndenge tolingaka tobi bon tosala mwa bapratique na biso mpo Bercy ezala te. Totumba bisi boye mondele abi pamba préfet boko annuler concert biso bi oh yango makambo ekosila te ekomi lokola bitumba edingo ayaki abimisi limero boye esimbi te nameka mosusu tomeka kotumba bapine ekosimba te. Ah Nzambe, kombo esili mabe, kombo esili mabe. Tomeka kosala boye tobeta bato, bato babimeka kobeta ngai na kojongisolo mbata ya mokombo so kolalaka o. Babi oh, oyo kala yaka soki tokogrimase bato, bato bakokima. Me ya lelo tokogrimase bato moto akokima ali te. Bakale bato oyo akokale kaka simba na liboko. Et pourquoi tu me touches? Mbata bapapoli bato bakombata bakomi kokima. Bameka boye bamosusu jeunesse obi tobotama na ba 2000 na ba 2002 lelo tokokisi ba 20 ans ba 18 ans. Bino bokoya bilengi na tour na bino bokoprive toute une nation mpo na bacope na bino mpe bainteret na bino oyo bobengaka bapoliticien bokozwaka bambongo. Non, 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 non. Biso jeunesse te etali biso te. On a gagné, on a gagné, on a gagné. Oh le king Farira toyokanaka boye te Farira. Fakoyoka ngai Boketshu wa suka po ya yambo elongwe kombe esili ekomi Boketshu wa suka. Boketshu wa l'échec, Boketshu wa dernier. Eloko osali nga Farira, efale pa osala bongo Farira. Farira toyokanaka boye te Farira. Tolokanaka eh? Tozela tobeta be bino nyonso ba musicien bosangana bongo biso tokamata mbongo tokabola yango biso na biso. Ntango tokokosa bino keke na este lingake na este te me komba yango eyaka makambo ya biso ya kokabola bambongo te. Eh, so nabengi koto ya Laura Sokoko ya Laura akamati atindi Junior Nzapa azimake eh, mafui d'héritier. Akamati atindi me lelo sikoyo ya lora yango ye moko ase retrouve na Bercy. Modele abini loketo ya Fally kutu yai te. Modele ya Sokoko abini ba danseuse bakosa. Abini atoki ya lora Sokoko e. Ya lora Sokoko nzambe na ngai ya lora e. Eloko na loko yaka na ntango nango mpe suka nango. Eloko nini esilaka te 10 ans yango oyo. Bino okomi ba combattant be ya ba musicien. Musicien azi apolitique, musicien ayi apolitique, musicien ayi te moo moto oyo aza monguna na yo. Kanda ya nini yango? Soki okabela musicien pantalon, oke kotala musicien atongi ba villa, atongi ba ndako, yango epesa yo kanda, okoma combattant. Combattant eza ya makambo ya mboka, sala makambo ya politique, landa ba politicien. Boyi na raison. Mboka soki eke malamu te, boyi na raison. Mais ba musicien basala bino nini o? Basala bino nini o? Basala bino nini? Sikoyo bokechura, farira, na ba werera, na ba erichera, na ba wazekwera, na ba kofira, na ba jibira, musique ejongi. Yo sikoyo ya Laura Sokoko na yo alobi tika ye calme, akosaki ye na makambo ya combat, asombi ba drapeau ya impere, asombi ba drapeau na ba nini ba nini ya impere. Bobosani ke impere DSP ebunda te ntango FDL eyaka. DSP ekitisa obe minduki na malembe, babandi kolakisa bandako ya mikonzi, azalaka awa, azalaka awa, azalaka awa. DSP ebunda te. Yango omoni ba drapeau wana mpe mwa ebunda eyi te. Lelo tokoma na Congo démocratique, mboka bato soki echange kombo okotokisa biso na ekole na epoque coloniale te. Toboyi Zaire te, mais eyaki eloko ya le passé. Bokobundela yango lelo te neti ekomi mpenza leçon. Bino boyebisa biso Zaire toyaka kaka bien, toyaka kaka non. Biso mpe ngai mpe Sankara lelo na bima mokuse ezalaka prévu na ya molai te, mais Zaire tellement la retard de croissance na pasi oyo tomona na Zaire yango natikala mokuse te. Sikoyo bobetela biso Zaire, Zaire non, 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 non. Drapeau ya Zaire despa bunda te. AFDL akota na peteti azwa mboka mpe balelo mboka mpe ekenda. Donc yango moni drapeau wana mwa ebunda na Bercy ayi te. Ya Lora Sokoko e, ya Lora Sokoko e, odombura odombura boabe masombora. Bakombata nyonso bobenga bango bara na suka e mpo bajibira na bafarira misike ejongi. Balobi meno yo kamata oloba yo okata musicien na mboka bato, mboka mondele. Lelo mondele azwi badisposition ya minene, bakosiéger na parlement. Soki makambo ezalaka kokipame te, lelo makambo esili na niveau nyonso. Mondele abi moto aye, bato bakoleka bakotuna eza nini yango. Président moko africain ya dictateur aye awa azosala meeting na Bercy beni. Babi te, ei musicien. Babi oh, mais qu'est-ce que ça à voir un musicien qui joue son concert? Yo kamata okanga ye, pourquoi okokanga ye abeta te? Pourquoi? Babi te, eza mpo bango bayembela mboka. Babi oh, bayembela mboka, bango nyonso bayembelaka mboka lokola wiyade o o te. Bayembela bapoliticien lokola baprésident toza kolinga te. Bayemba bango nyonso basangana lokola wiyade o te. Ndambo bayemba, ndambo bayemba te. Abandi otuna ah, ok, oyo ayemba ayemba te. Oh, oh, bongo bayemba te, kasi botika bango babeta te mpo na nini? Soki ezalaka mpona bato bayemba. Donc omoni ke boyaka nde kokosa kobatama na nsima bakombato ya mayele. Bakombato ya mayele balobi nini? Balobi totika bamusicien basala makambo ya miziki na bango mpo na baconcert ekoprofite biso tokamata topesaka badiscours na biso mpe mitingi, bamusicien bayokaka mpe peuple eyoka biso démarche na biso. Bacombattant ya mayele, bacombattant bana vision qu'un jour bacombattant basala parti politique, un jour bacombattant, parce que Congo na biso mpe Kinshasa badiaspora baye ebele oyo bakosala na Kisasa. Mboka ekomi obe ya badiaspora te. Bon, soki bolobi musicien azoya azobebisa bana poto, musicien aye te pendant 10 ans, bana poto bakobeba kaka. Mpo yo parisien ozalaki na Lyon, okamata obala na Lyon, oboti-boti na Lyon, olongwe okoti libala mosusu na Paris, oboti, oketi na Belgique, oboti lisusu. Bo bana nyonso okotikaka nzela nzela, bamabala nyonso okokota etake gigolo. Yo mwana poto, bo bana wana bakozala na éducation nini? Mpo osangisi bango te, obokoli mpe bango te. Bon, na bamusicien bayi te 10 ans na bino bana poto, bosali na désordre na kati ya poto. Yo koya na mboka bato, osala ni formation, okenda ni classe. Yo wana otelemi na Château Rouge, otelemi na Matonge, après bo poto ebebi, poto ya mabe, poto ebebi te. Ti Jesus akoya poto ekotikala kobeba te. Bino bato oyo ndi boyai na kati ba habitat congolais ignorant oyo boyi na kati ya poto bobebisi poto. Eza ndenge wana. Eyi te ke o oh non bobanda kokosela poto, bokosela congolais musicien. Non. Lelo na minute oyo boyeba ke musicien ayi a politique. Yango moni Farira alakisi bino ke bino bobengaka ye Farira, lelo Farira alakisi bino ke ye ayi le king abeti na Bercy. Tala mokili oyo eye bato baki na nzala ya miziki. Donc bokosa bato banda kala me bato bafandi balobi eh, botika na bino lelo komba tozongisi komba epai ya bakombata ya mayele oyo bakopesa makanisi ya mayele oyo bakosala makambo ya mayele. Eyi te ke topesa komba na bojoba epai ya bajoba mpo bajoba basala bojoba. Non, ba combattant ezali bato ya mayele, ezali bato bakenda kelasi, ezali bato batangi, ezali bato bazali korevendiquer mpo na mboka na bango, mpo na bonne marche ya mboka. Bayebi ke mboka mpe ekokende bien te. Wana toyi d'accord na bino, toyi vraiment d'accord. Mais oyo ya baderapage, kokanga bato, kobeta, kosala boye, tala lelo ndenge bosuki. Bokanga bato, okokanga moto ayi na bapake ndenge wana, mwana bato abimi asombaki deya biye na ye na Funaki, okokange wapi? Yango moni bana wana basiliki, babeti bato na banzela. Otumba bisi boye, préfet boko annuler pratique nyonso bakosala. So otumbi bisi, baannuler concert, bino bofongoli bachampagne ye, baannuler, bosepeli mpo moninga no congolais abeti miziki te. Oyo eya koboma mpe culture ya musique congolaise. Non, eyi na sens ata moke te. Ya Laurent Sokoko modèle abini, abini ya Laurent Sokoko, namona na mobali abina boye te. Loketo pete aleki na ya badanseuse. Ya Laurent Sokoko abini, ya Laurent Sokoko abini. Après ye Bokechura wa dernier, Bokechura wa suka abengi ya Laurent Sokoko na kati ya Bercy. Ya Laurent, ya Laurent, makambo osala omona yango bia. Ya Laurent, oyo eza koyokisa nga soni. Ya Laurent, okamata obina na kati ya Bercy afali. Ya Laurent bi Bokechura, soki olingi to aino bien mbongo nyonso ngai olenga na escroquerie na bino ya komba ya kokoswa bato, nga kobenga nga lisusu te. Nga Laurent Sokoko, et puis badrapeau na ngai wana, kamata yango, tinda yango na Angola. Tinda badrapeau na bapolo, mbongo yango mpe okamati kaka, okosi na butiki moko boye, opesi nini te. Soki na vérifier biloko nyonso ekomi mabe, Bokechura. Yango tolobi hein, lelo ya Laurent abi katelanga telefone abina nanu Fally Ipupa. Abi ah, ya Laurent, yo kamata obina Farira. Abi aza Farira me yo mpe oza Bokechura, donc tika biso na bara. Soki olingi mboko ekomara kongora Bokechura Sankarara, nga deya Sankara, donc naza na nga na kati ya ra, naza dale bon bongo werera erichera fabrikasira kofira jibira o bara Bokechura odombura kongora rara. Toza na mboka bara, donc mboka bampuku. Donc yango nalobi hein, botika biso tofanda na biso parce que miziki oyo ndenge ejongi boye hein? Ah, Héritier Watanabe, mwana mayele, beta na yo concert oyo bakalaka yo, lelo basuki. Werrason, ebeta na yo concert mpo oyi na projet na ah, to na Goma awa nalali obe na Goma obe oba odilake mai oyo Nzambe na ngai. En tout cas, na minute oyo Farira atondisi Bercy mpe abeti mpo défi alaki akobeta, akobeta te, akobeta, akobeta te. Vive la jeunesse, vive la jeunesse ya monde entier, Europe mobimba. Et puis badélégation euti par-ci par-là. Elodi Efefe na Hambourg alaki wana, bajunior Mawete o bamosi mbayo liso ya Nzambe bayalaki. Ntango tomoni mwana Ogazi Mawete amati, bato baleli, basepeli, seke population yaki na kanda mpe nzala ya miziki. Tomoni DJ Virus, ntango toboni Robinio Mundibu, toye komona Daju, mwana bato aya Aju na jana na o Nzambe o leke ya bato ya Maître Gims o Nzambe o. Nzoka bana wana mpe bafanda na poto, bayokaka susi ndenge bikolo mosusu ekebeta, bikolo na bango ekebeta te. Bakoma kokɔta na bamiziki ya bikolo mosusu bayebi te. Yango moni génération ya lelo echange o echange, génération echange. Balobi botika lelo oyo bamusicien babeta musique ezongi. Merci, vive la musique congolaise. Po préfet wana, nzoka balobi préfet wana azochange ne nationalité, azokóma congolais mpo mutu makasi ya préfet boye no tomona te. Botumba bisa, boko annuler, botumba pina, boko annuler, bokanga bato ya boko annuler. Ha, me boyebake bainterpellation oyo ezali sikoyo. Makambo oyo ya ba combattants oyo ya balingi mboka te, oyo ba combattants ya ba musiciens, bakokanga bino nyonso. Po mboka bato eza ya mondele, mboka eza ya mondele. Mboka eyi ya mondele, mboka eza ya bato te, bokokanga toute une population en otage po yo osila na yo na swede swede, obetaka lisusu te, osila na yo na swede swede, obetaka lisusu te. Obetaka te, est-ce que yo okotondisa ata ndako ya mutu na salon vraiment yo Boketshu oye vraiment na bambunda na obeti mpe bato bakoti yo? Yango omoni jalousie nyonso euta wana. Mais totimbelaka eyi bakope na bino. Lelo congolais peuple afungoli misu, makambo nini boza kokosa oyo baobebisa bana na biso? Bana babeba ndenge nini? Yo soki tata orate éducation ya mwana na ndako na yo, eza yo. Bino bolingi distraction ya nganda, ya bilamba, ya nini, eza musicien te. Yango bokamati bobebisa éducation ya bana. Est-ce musicien akobebisa éducation ya mwana yo moko oboti ndenge nini? Oh non, baguerre eyali ngai awa na Est. Ndenge nakoloba boye, oyo ayebi te, nayi na Goma, o chambre na Goma, Justin Musanganya, Nzambe o, nayi na Goma. Ah, toyi na Goma, tobetaki lobi na Goma, et puis tokobeta lisusu lelo na stade na Goma awa. Après tokobeta lisusu lobi, Werrason akopesa badon ntina Butembo, ntina Beni, esika boloba bafemme violée. Toza na bango, tokolia mpena na bafemme violée awa. Boni viol elekaki bien, eh, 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 tozosolola. Donc botika kokoso bato. Bino bato boyaki bakombata ya bamusicien, miziki awa ejongi. Sikoyo bokoloba nini? Miziki ejongi, miziki ejongi. Héritier Watana babengi nga bisakara, est-ce okozala invité te na Zénith na nga na nga natya nabeta? Nga be Héritier très intelligent, namona boye. Ferrer abengi nga, bino Sankara, nga mpe na nga natya Bercy, okopesa nga conseil nini? Nga bime tya na yo mpo neti lobi mpe nde toa boye, tozo appuyer fe na biso Nioka Longo. Lelo kutu na yo koloba lobi, lelo Nioka Longo akobeta na Belgique wana, akobeta na Belgique. Eloko nini esilaka te? Bokosa bato, bokosi bato mingi, bokokosa, bokokosa bapropos na bino ya lokuta. Kombeyaka mpo na bamusicien te, kombei mpo na bayimboka, mpo na bapoliticien. Bino bolanda obe bapoliticien, bokokoso, bokokoso. Pourquoi bokokoso ya Lora Sokoko? Soki nakanisi luketo obini na Bercy, Nzambe, oleki na badanseuse apongolove o Nzambe. Ya Lora Sokoko, ya Lora e, obinaka nde boye. Ya Lora, obini, otoki, omeli obe whisky, omeli masanga. Ya Lora Sokoko, olingi kutu koyamba ata Bokecura te. Ah, ya Lora, tokanaka bongo yo bongo na Bokecura. Ah, ya Lora, ebineli oyo ya Lora Sokoko, eh, eh, eh. Bokoto, bokoto, bokoto. L'heure grave, babotoli biso komba. L'heure grave, babotoli biso komba. Farira asilisi komba. L'heure grave, l'heure grave, l'heure grave, oh. L'heure grave, Farira mwa mabe. Tokanaka boye te, tolobaka Farira tosangisa bamusicien nyonso, bobeta bino nyonso, bokamata recette, bopesa biso bakombata oyo toza na besoin ya mboka te, mais toza na besoin ya mbongo, totya na poche na libenga. Mais kope yango mpe esimbi te. Farira oyo teti mwana bandalo ayoka te, akamati abeti miziki na Bercy. Sikoyo tokokosa nini? Mpo ata bolobi o o asalaki mpiaka, bato balobi défi aki ya mpiaka te. Défi aki nani akobeta obi akobeta te, abeti keso mpiaka, asali mpe mpiaka te, mpo asali plein akrake bato ntina toilette, bato ti partout. Boya boye sikoyo, bokamata sikoyo na bato mosusu oyo ya mosusu babangaki na bango, babi bakoya te. Soki bato nyonso bayaka, mais mokili yaka bongo te. So toa na démocratie, foloba bon, tozotya musicien moko abeta na Bercy, totala oyo nyonso balingi miziki, bokende kokota, bokomona. Bon, tozotya musicien, oyo nyonso balingi miziki te bakende kokota, okomona oyo nyonso balingi miziki tata bakoti, bakozala moke. Ezalaka ndenge wana. Okopa la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. La voix de diaspora, c'est la voix de Dieu. Bano ya bajeune oyo batali babino, bothéorise bango mingi. Poto ekoma calme, malilo nde gombe. Poto ekoma na bandeke bakolela. Ata ofandi na posa poto ei te. Bato baya kosala baactivité kala, basalon na bango e, bato bakosala, bakoteka bilamba, bato bakoteka na barestaurant, bokanga bango baactivité. Poto yango bato nyonso ekoma kaka o poto ebeba. Ntango na biso non, bana ya lelo mpe bato bakosala makambo minene bali. Mais botika biso tona kombele bamusicien babetaka oyo lelo. Soki concert ya Héritier, akokotisela bato mbongo. Concert ya Fabregas, akokotisela bato mbongo. Concert ya Ferre, akokotisela bato mbongo. Wazeko akokotela bato mbongo, via Josako akokotisa mbongo, JB Wera bakokotisa mbongo, bakopesa bato misala. Me yo Bokecura okokotisa nini? Okoya kaka kofinga obe bato, kofinga bato ntongo midi, me finga obe yo bayi politike etali biso na nini? Soki ofingi bayi politike etali bino, boyebi ke komba na bino soki eza kaka bapolitisien ya pamba, moyen eyokana eyi te, moyen ezala eza te. Yango omoni bokamata bokoma bamusicien be ya baopposant mpe bakombata ya bamusicien. Non, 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 eyaka boye te. Ntango na ntango ya likambo nango, nalanda te mama, nakipa te mama, nalanda te. Bokecura ya Lora Sokoko e abini na Bercy, abukaka luketu nde boye e ya Lora Sokoko. Nayebaki te kobinaka boye ya Lora e ya Laurent otoki na akotoka ya Laurent oyi loketo koleka na bana basi, ata badanseuse ya maison mère bakokoka na yo te. Ya Lora Sokoko modèle obini na Bercy ya Fally, non, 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 non. Ya Lora Sokoko e ya Lora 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 ya Lora e e Boketshu wa yambo yambo elongo ekomi Boketshu wa suka e Boketshu wa dernier. Nzambe na ngai, Boketshu wa dernier, eloko nini yango esilaka te? Obanda bokosa bato, bokoso bato ebele, bamusicien bakosala bo bamusicien. Non, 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 non. Ve na biso Marie Paul Mwatayamve ayembelaka opposition awa, azalaka na Poto. Eske bobeti ata miziki? Bolobaka Marie Paul soki aye defa ayaka wana, bobetaka ye miziki? Bobetaka ye miziki te. Bozalaka façon na bino, bokoluka ndenge akokosa. Non, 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 eyaka boye te, eyaka boye te, eyaka boye te, eyaka boye te. Ya mobali aka lokola Farira, mpo Farira abeti na Bercy. Bokecura lelo omoni mondele sa comprendre je na bino abime oyo mboka na biso koma bato moko boye, peuple moko boye ye ebana kothéoriser bato et puis bakamata batumba banini oyo eza type moko. Donc bazobenga yango catégorie et puis type moko théorisme. Donc théorisme, donc na minute oyo batie bino même catégorie na bathéoriste oyo akomeka ye moko akoyeba eloko na kozongela lisusu. Komba na bino oyo Bercy esimbi te. Pourquoi badrapeau ya Jair oyo bino boyeli biso? Drapeau ya Jair DSP yango moko, ntango AFDL ekota ba DSP na ntango ya Jair, babunda te, badeposa baarme, bakenda be kolala, bamosusu balongoli teni, bamosusu bawangana bazala basoda. Sikoyo bino boyesu na drapeau ya Zaire oyo esalaka ngai naka moto ya molai mpo kolia malonga te, nazonga moto ya mokuse, natikala mokuse mpo na bino boyeli biso epoka Jairi na Jaire. Boyebi souffrance biso tomonaka na Jaire, eh? Jaire, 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 bobosani makambo nyonso. Lelo Jaire ekomi malamu. Est-ce biso nde toyebi wana? Toza mpe na besoin teke mboka na biso Kongo ebonga. To na besoin Kongo ebonga, toyi na besoin Kongo ebonga. Mosimba yo, toa na besoin Kongo ebonga, mais bosalela yango epai bapoliticien bayi mboka oyo bakokamba mboka. Est-ce musicien esa akamba mboka? Musicien esa akamba mboka? Nani akamba mboka te? Misi atikala kokamba mboka te. Papa, botika kokosa. Lelo génération ya sika, bajeune babimi, batuni, batuni, bokosi bango pendant 10 ans. Batuni, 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 bokosi bango pendant 10 ans. Génération efandi, babi: "Oh, donc nzoka bato oyo yaka nde cope na bango." Bake kotuna bakombata mayele, bakombata mayele balobi: "Non, biso tobaki miziki ejonga, mais tobanda kosala bamouvement moko à travers bamusicien mpe baaider biso na badémarche na biso, et puis suka nango tosala parti politique, tokende mboka bayi mboka oyo ya mayele, topesa mpe makanisi na biso ya mayele." Ndenge lelo badiaspora ebele baye awa bakosala na présidence epai ya ye moko Fatshi, ebele bakotakota, ebele mpe basalasala. Même na ntango ya président na biso Kabila, bango mpe ebele ya badiaspora mpe baya na mboka awa, basala awa mpe. Ebele ya badiaspora mpe na tour ya Tshisekedi baza so ebele bakosala. Bo sikoyo biso nyonso toyi bayi mboka. Ngai moko mpe na victime ya Mobutu. Mobutu lelo akangaka nga mpe santé na nga, naka moto ya molai, moyen nakóma molai eza te mpo la retard de croissance. Omeli miliki na age nini? Okende classe tour ya midi, okotuta, bakotuta pondu, okuti bakotuta pondu. Sikoyo volonté eza ya nani? Lelo la retard de croissance kanga biso mpe santé. Est ce que ngai na porta Zaire plainte, na porta Mobutu plainte? Non. Mais sikoyo tokomi na epoque ya Fatshi. Fatshi oyo bolobaki beton, lelo UDPS lelo baza wana, bana ya mboka bakosala, botikela bango mpe chance basala. Bon, problème eza nini? Oyo miziki, musicien asali nini? Bokomo be bakombata oyo oyo ya mayele vraiment mingi te. Bango kaka basali nini? Bakamata bakoma bakombata ya bamusicien. Musicien asali nini? Yango moni jeunesse balobi bomeka bokokale bango na bametro moko abimi kaka bo edi tu vas où? Eh, tu fils de pute, pourquoi tu me demandes? Va te faire enculer. Combattant banimbango amo ebano bafongoli misu boye. Bato tokosa bango pendant 10 ans, nani yango afongoli bango misu? Mais bakofongola misu te ndenge nini? Bakofongola misu te ndenge nini? Mais bojonga bato bokokomisa Zaire nde na ntango ya Zaire toyaka vraiment donc marque New York. Non, na ntango ya Zaire tomoni mpe bapasi ebele te. Alimentation yaka combien? Soso alaka fo oliaka na bonane, maki okalingi yango moko, okamati kaka opimeli moto ya ndako, bolobani te panda yina ne. Sikoyo Zaire yango yaka ndenge nini? Zaire whisky yaka mpasi. Zaire whisky yaki mpasi. Zaire yaka na basite mosusu kofanda yango, donc eza mpena babana ya baya. Même lopoto, koloba français, il faut ezalaki kaka na bacommunauté moko boye. Moto afandi boye, moto aka na mbongo nde omoni ke no mwana kengo alobi français. Mais lelo ekóma na mama nguba na kwa alobi mpe français. Bolongwa mpe bapoto, boya mpe bakisasa, bomona mpe Kisasa. Bokokanisa mpe eza ndenge bokokanisa mpe esusu te, mpo Kisasa mpe makambo ebele ebongi. Mais biso toyi bamusicien, etali biso na nini? Mpo toza bapoliticien te. Soki boyi na makanisi, bato ya mayele, mais bopesa makanisi na bino mpe bapoliticien. Bapoliticien bayaka wana, boyebi mpe bana bango, boyebi mpe makambo nyonso, mais eloko moko te. Tomona mpe Kagame ayaka ebelebele na Rwanda wana, tomona mpe te eloko osala ye. Bosiko bamusicien baza na problème nini oyo bino bato ya kocibler, bocibler te obe kaka bamusicien? Yango moni lelo mwana poto bafandi babi non, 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 botika, trop c'est trop, trop c'est trop. Lelo ekomi makambo ya miziki. Hein? Mwana moko atuni papa na ye na ndako, abi: "Papa, pourquoi vous voulez pas que les musiciens jouent?" Papa abi: "Non, parce que ils sont des voyous, ils sont là, ils abîment l'éducation de nos enfants, tout ça, papa." Après mbala moko mwana ayebisa: "Mais papa, toi-même tu dors pas à la maison. Tu dors pas à la maison, tu viens vite fait, tu cherches tes affaires, tu repars dans la boîte et puis tu fais tes conneries là-bas dehors. Il y a mes amis, ils me disent tu dragues mes copines." Tala ebele. Et puis eloko moko osu tokoloba, boyebi ke lelo bana poto combien bakenda Kisasa, basenta basi ya Kisasa, batika bana bashego. Bokomona na Kisasa wana eza badiaspora, bana ya poto bake poto. Donc soki akeka na déodorant, déodorant moko mwasi moko, déodorant moko mwasi moko, string mwasi moko, okende boye mwasi. Babebisi éducation badiaspora, éducation bakosela bamusicien. Bana poto nde babebisi yango na Kisasa. So bayeka na bala te, nga na mwasi na nga toza na baproblème, toza na matata, mwasi na nga kutu banini alingi te, abengana nga na ndako. Kokosela basi makambo, basi bofongola miso. Yango moni lobi bato nyonso babimaki ono mobali na bino nake tokokanga Fally abeta te. Ntango azongi be, mwasi na atuni ye: "Mais yo lobaki okokanga te, nga natali awa na YouTube, natali awa Fally abeti na ye miziki." Abi: "Ah, tika mwana asilisi biso." Balali kao. Mwasi oyo atikaki mobali na ye na ndako aza combattant, azonga boye, mobali atuni: "Mais chéri, est-ce abeti te?" Abi: "Te, abeti te." Abi: "Nono, okosi mpo abeti." Bakomoluka bakosela ta likambo kabetaki te, mais nzoka Fally abeti. Donc eyi makambo moko lelo eyi grave. L'heure est grave, l'heure est grave, vraiment l'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave. Lelo na minute, ennemi ya Congolais eyi be moninga na ye Congolais te, eyi be moninga na ye Congolais. Bokecura banda akobetela Mobutu na Gbadolite, abeta basundama, abeta basundama ye. Lesoni ya kopesa bana Congo bayebi histoire te di Bokecu. Mais ayi moto alie na Mobutu, afandi feti nyonso ya Mobutu, ye nde moto akobeta. Est-ce babetaka ye? Babetaka ye ntango akobetela Mobutu. Lelo éducation ni babêtises, akoloba to oyemba na banzembo sundama, eyi bêtise ya makasi. Est-ce na sundama na ye wana, est-ce lelo akopesa bato lesoni? Bokecura otika kokosa bato, finga na yo bapoliticien, bamusicien kofinga te, komeka te, ne touche pas mes oints, mpo okokutana na ngai moko sakana likuta, tokokutana mpe tokobetana na yo mpo na bamusicien. Yai makambo ya politiki te, politike bosala bino makambo ya politike. Bokecura, soki omoni ke Eza su na niveau na bino te makambo ya komba. Botikela bakolo komba ya mayele, komba na bango. Komba ebandaka boye te. Komba ye biloko ya bato ya mayele, komba ye biloko ya badocteur, komba ye biloko ya balicencie, komba ye biloko ya ba D6, komba ye biloko ya bato bake classe. Komba eyi te kaka ofandi boye, olali, olamuki, obi bona koma célèbre na YouTube, nalobaloba lokola moto ya liboma, nakamata nafinga bato. Ale miziki ekebeta te, bofanda awa kome kobeta komona. Mais pourquoi théoriser toute une nation? Pourquoi? Parce que na bacompte à rendre na bino, boyebi ke non, biso bamission mpe tosili awa, tointerpretaka banzembo ya bato. Mokolo bakolo nzembo bakoya kobeta banzembo na bango moko, moye bayoka biso zwi ekozala te. Bakolo nzembo, mokolo bakoya kobeta banzembo na bango, moye batala biso ka eza te. Yango moni gucci ya bamisien nyonso basila na Poto, oyo bakenda cimetière na Poto, bakosambelaka miziki ezonga te. Mais gloire à Dieu, tala lelo, hein, omonaka Farira abeti Bercy. Non, mwa mobali wana, non, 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 akoti, abandi kobete, aki na soutien ya bamisien nyonso, mpo misien nyonso aki derrière ye. Abi non, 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 trop c'est trop, 10 ans yango oyo ekesimba te. Tomoni Badolphe Dominguez basali vraiment ba nini na bango, bamotivation na bango, bamessage moko forte mpo esoutenir ndeko na ye Fally, leki na ye. Tomoni ba Werera, Werason, le roi de la forêt, asali, Adorfira asali. Tomoni mpe Richera Watanabira akamati, asali mpona ye soutien ya Farira. Tomoni mpe Wazekwera na bamanda chantera na babato nyonso bakamati, basali soutien ya moninga na bango Ferira, leki na bango, ndeko na bango Farira. Tomoni mpe Ferira akamati, asali mpona moninga na ye mpe leki na ye, ndeko na ye, tonton, cousin, moninga na ye ya lisano Farira, abeta na Bercy. Donc elakisi ka bamisien nyonso toyaki uni mpona bonne cause, mpona Farira abeta na Bercy. Lelo match esili, Farira abeti na Bercy. Bo yo sikoyo wayambo okamati, obeli, hein, wasuka wa dernier, po wayambo elongwe, okamati, obeli. Bokecwa abeli mpo ya loa sokoko modele abini na Bercy. Nzambe na ngai, onzakomba oli nkumu osangelaka ntuka o libongo ye. Nzambe o losotele ya loka sokoko modele abini, Bokecura abeli. Bakobenganaka kaka bango na bango. Yaya mwana oyo ayiteti, eh, mwana oyo asali biso boye mpo na nini, eh? Kosukisa bato boye mpo na nini? Ah, yaya, ah, Bokecura osali boye mpo na nini? O Nzambe, o Nzambe, o Nzambe, o Nzambe, o Nzambe na ngai, o Bokecura wa yambora te me wasuka ye wa dernier, osali boye mpo na nini? Bokecura abi nabengi Odombura, nabengi Odombura. Odombura alobi na ngai: "A yaya, tika mwana ofarira ayi makasi." Nabengi Babema Sombura, alobi na ngai: "E tika mwana ayi makasi." Nabengi Esora, komanda Esora, nabengi komanda Esora, alobi: "E Farira ayi makasi." Donc tochange politique, bayi politique, eh? Bokamata, hein? Bobeta, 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 bochange miziki, botikela komba epai ya bakombata ya mayele, bakombata ya solo. Oyo ayi na besoin, aza na compte à rendre na musicien moko quelconque o wana, compte à rendre na musicien moko quelconque, mpo monike musicien atonga bandako ya kitoko, epesa okanda, okabela ye pantalon oyo otonga yango to ata na terrain te, ayi te na briki te. Kote na bino eza faute ya yo moko, eza musicien te, eza musicien te. Ya Lora Sokoko akande loketo boye, ya Lora Sokoko bodele, ya Lora Sokoko bini ebangisi na ngai, oleki na badanseuse ya Pongolove. Ya Lora Sokoko loketo pete, oleki na oleki na beti masikini. O Nzambe, o ya Lora Sokoko ye, ya Lora Sokoko modele obini na Bercy. En tout cas bravo Farira, en tout cas Farira osukisi bakombata. Bokecura ere oyo abeli, aza na koma. Bokecura eyi makambo ntango na ntango na likambo na yango. Jamais okomona yo théoriser mpe bokosa toute une nation, population, na babêtises na bino ya lokuta, na cope na bino, mpo bokamata mbongo, botya na bapoche. Sikoyo sans bamusicien, komba na bino kezala wapi? Mpo boza bacombattant, eza na sorte ya bacombattant, eyi na bacombattant ya bamusicien, babokecura wana bayi bacélèbre ya YouTube mpo bazwila yango basi, bazwila yango bambongo wana, ba bokecura. Mais oyo, hein, ezali, hein, Bakombata ya mayele, bango baza wana mpona bamusicien te, me mpona bapoliticien, mpona bonne marche ya mboka, mpo mboka ekende malamu, mpo mboka ekende malamu. Ngai awa nayi na Goma, précisement na mbetu na ngai na Goma, nalali, likambo elekeli ngai, nazolota Bercy onde nayaki na kati. Naloti Loka Sokoko ayebisi ngai: "Sankara, toyambani na Loka Sokoko wana." Ndoto naloti awa, toyambani na Loka Sokoko. Loka Sokoko ayebisi ngai: "Sankarera, en tout cas Bokechura akosaki biso, biso Bakongo, bana Kongorera, toyebake toza Bakongorera lokola toza Bakongorera." Farira abeti, atuni nga: "Boni Werera?" Ngabi: "Werera aza bien." "Bongo Jibira?" Ngabi: "Jibira aza bien." "Bongo Héritière?" Ngabi: "Héritière aza bien." Atuni nga so abi: "Oh, bongo Ferrera?" Namoni ete abi te, Ferrera mpe aza bien. Atuni nga: "Bongo sikoyo Gaz Mawetera?" Ngabi: "Gaz Mawetera mpe aza bien." "Bongo Robino Mundibura?" Ngabi: "Robino Mundibura mpe aza bien." "Ah, bongo Bokechura na baodombura sikoyo balobi nini yango?" Ngabi: "Ah, bokosala nini? On a gagné, on a gagné." Musique ezongi, mpo bato ya poto bakolinga te ke na mboka na bango boya kothéoriser bato.